Batate, bamama, kiambote keto, eh? Aboyi, tukoleli, tutezele fioti. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, oyo balobi na biso yango nde tokosalela. Ntongo ya lelo toza na ntinsani ba tata na ba mama ndenge tosalaka mikolo nyonso. Tolobi mpe na ba maman programme na biso koya ya bateau de pêche nakanisa lobi ekolongwa bapaya baza koya na mwanda mpe misala ezali nano baprograme ndenge tozwa kobongisa yango Tokoki kozanga eloko te. Tsinsani nasengi nayebi te ba tata na ba maman bobongisa jour tosala tsinsani ya makasi. Tsinsani wana bino pe bato ya ba tata pe ekoya ya ba maman deja lobi ekolongwa. Boya kuta biso terrain ezala malamu. Tosala nsinsa bie tosala te. Bondimi? Po soki tosali te tokozangela makambo mosusu ntango bapaya bakoya ekozala mpasi. Kesi ezangaka eloko te. Batata kesi ezali? Ba mama oye. Mwa kesi na bino ezali? Ah, oyo batata balobi te. Kimbelekele ezali? Comite baza te. Bakonzi ya batata baza te oyo bakoki kopesa réponse ya bien. Eh. Bongo soki tokei bokende kotunana lobi tokotuna. Oyokani bien te? Na ngai nzambe na ngai likambo na yo olobi nde base na likambo totelemi tofandeli awa kesi fo ezala kesi ekoki kozanga te nde tokotuna soki eh, oh, boni ko petit kotindika ngai na motu boye ndenge nini eh. ekomi kobendana papa en tout cas ndenge osengi titani wana tobandela kaka ndenge olobi eh, eh, oh, eh, tobandi bongisela biso nzambe na biso kimbelekela na biso ebanda kaka eh, anto eh, eh, atu bon oyo tozolobela eza ya nkamba Kamba bazali, Kinshasa bazali, Matadi bazali partout. Batata bazali esika nyonso. Bokobengana. Boye te? Eh? Hmm. Na Angola bazali, na Brazzaville bazali, partout tozali. Kosala programme ya bien tosisa likambo ya Mwanda na koyamba bapaya. Tosala pe ntsinsani ya monene ba tata na ba maman mbongo wana pona programme kaka ya makambo oyo toza nango toyokani eh? Tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba te. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai bolemba. Ozali Nzambe Kimbangu, mwana bakongo. Yeyo yeyo, mokonzi akule, biso bana toyebi yo. Yeyo yeyo, mokonzi akule, biso bana toyebi yo. Nazali Nzambe. Oh, biso toyebi yo e. Nazali Nzambe. Oh, biso toyebi yo e. Papa Kongola, Likolo ya yo, mabele ya yo. Papa Kongola, Papa yeyo na centenaire. Ata buti bakale kosimba te. Yeyo na centenaire. Likolo ya yo, mabele ya yo. Papa Kongola, Papa Kongola, Déjà. Papa yeyo na centenaire. Papa yeyo na centenaire. Biso yeyo na centenaire. Biso yeyo na centenaire. Yeyo, yeyo, yeyo. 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 Mobikisi Nkolo Yesu, mwana Nzambe, basakoli basakolaki abotami. Banganga ya mayele bakotuna e, nkembo yango emonani na Afrika. Tika tolanda ye mobikisi, tika toluka ye mobikisi, tika tolanda ye mobikisi, tika toluka ye mobikisi. Na mangomba ya bapaya amonani te, esika ya lokumu azali te. Nkembo yango emonani na Afrika. Tika tolanda ye mobikisi, tika toluka ye mobikisi, tika tolanda ye mobikisi, tika toluka ye mobikisi. Mobikisi Nkolo Yesu, mwana Nzambe, basakoli basakolaki abotami. Banganga ya mayele bakotuna e, nkembo yango emonani na Afrika. Tika tolanda ye mobikisi, tika toluka ye mobikisi, tika tolanda ye mobikisi, tika toluka ye mobikisi. Na mangomba ya bapaya amonani te, esika ya lokumu azali te. Nkembo yango emonani na Afrika. Tika tolanda ye mobikisi, tika toluka ye mobikisi, tika tolanda ye mobikisi, tika toluka ye mobikisi. Ah, ah, tomoni nkembo. Abotami na Afrika, tolanda Nkolo, amonani na Afrika, tolanda Nkolo, Afrika mboka ya nkembo. Tolanda Nkolo, abotami na Afrika, tolanda Nkolo, amonani na Afrika, tolanda Nkolo, Afrika mboka ya nkembo. Abotami lelo Nkolo, Nkolo ajali na Afrika solo. Ekelemi ya bilaka emonani na Afrika solo. Nzembo ya banjelu lelo emami na Afrika solo. Boyoka sango, tosepela, boyoka sango, tosepela, boyoka sango, tosepela. Nkolo ekolo, Nkolo abotami. Bino bapakano, Nkolo abotami. Bino bakengeli, Nkolo abotami. Nkolo ekolo, Nkolo abotami. Bino bapakano, Nkolo abotami. Bino bakengeli, Nkolo abotami. Mwambanza, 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 Mwambanza. Mwambanza, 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 Mwambanza. Het is eigenlijk Het is eigenlijk gevraagd aan de vrouwen van AFKI, Association Femmes de Kimbanguiste. Nou, die hebben dat met elkaar wereldwijd helemaal gespaard, waardoor we eigenlijk dit prachtige schip hebben kunnen krijgen en nu richting Kamba zal gaan. De bedoeling is dat deze schip natuurlijk voor gaat zorgen dat alle vissen die in de zee zijn, dat we daarmee de hele wereld mee kunnen voeden. Want onze heer Papa Simon Kimbangu Kiangani heeft gezegd dat wij in 2023 opnieuw beginnen. Dus wij zullen de mensen op de wereld gaan voeden. Maar met één schip, dan bereik je dat toch niet? Dit is een begin van een nieuwe start. Er gaat nog veel meer komen. Er gaat zeker nog veel meer komen. Ezali na lingomba mosusu te oyo ekambami na ntoma ya Nkolo, ye nde Molimo Santu. Oyo ekambami na ntoma ya Nkolo, ye nde Molimo Santu. Ekomama na mokanda mwa Nzambe ete Molimo Santu akoya, akozala na bino libela. Kati na libala na mbeto mpe na bolingo ya Tata Nzambe, okosukisa ye te, okolinga ye, okomonisa ye bolamu, okotosa ye, okosunga ye, mpe na mpasi ata na mpasi te, okolinga ye moko kaka na solo na ntango bozali na bomoi bino mibale. Olingi bongo? Nalingi bongo. Napesi yo lopete oyo. Ezali elembo na ngai. Ezali elembo na ngai. Ete nayambi yo. Ete nayambi yo. Ozala mobali na ngai. Ozala mobali na ngai. Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tobandi programme na biso, tosengi nzembo na bato banso epai na moteyo abongisami. Sima na nzembo, mama pasteur Diaswama akopesa biso libondi. Silwa Nzambi ukantila muki mwana kyame tela mese salukia ngunza Nzambi tusadila salukia Nzambi muke mukeleka mukeleka tusadila salukeleka Ozali Nzambe, biso tozali bato, limbisa biso na mabunga. Papa, topesi yo merci, okomisi biso na mokolo ya lelo ya le 12 août 2023 oyo tozelaki. Nzambe na biso, likambo eyanganisi biso awa, yo nde obanda yango na jardin d'Eden. Tango osali Adam, sima mikolo osalaki mama Eve, obalisaki bango. Omoni bana na yo papa Reverend Jean-Claude Kimbi pe maman Reverende Nancy Lukoka Ngola baye liboso na yo na ntina na likambo yango. Baye kokokisa elaka yango. Baye epai na yo kosenga kimia mpe lipamboli. Papa, ebandeli ya programe kino suka, totiki na maboko na yo. Milulu yango, totiki yango mpe na maboko na yo tii na suka. Soki okosalela biso yango, lokumu mpe nkembo ekozonga kaka epai na yo, o kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tokosimba buku mosanto na maboko na ntina na kotanga. Tokotanga mikanda mibale, mpe mikanda mibale wana ekozala na reference na mokanda moko. Mikanda ya biso mibale, tokobanda kotanga na ya mibale ya Mose, Exode, nzela ya monene ya 20, tokobanda kotanga na nzela ya moke ya yambo kino 17. Exode chapitre 20, verset 1 à 17. Ephésiens chapitre 5, verset 22 à 25. Topumbwe tokoki kocontinue lecture na 28 ti 33. Tanga banzela ya minene mibale. Tokozwa yango na bisika mibale. Esika ya liboso ezali Genèse chapitre 2, verset moko ya 18. Bino basi, botosaka babali na bino pelamoko epai na Nkolo, mpo ete mobali azali moto na mwasi, pelamoko Kristo azali moto na lingomba. Ye wana azali mobikisi na nzoto. Kasi pelamoko lingomba bakotosaka Kristo, Bongo tika ete basi batosa babali na bango na makambo nyonso. Komilinga ye moko, zambi moto te akoyina mosuni na ye moko nde akoleisa yango mpe akobatela yango pelamoko Klisto epai na lingomba, mpo ete tozali bilembo na nzoto na ye. Na ntina oyo moto akotika tata mpe mama mpe akomibakisa na mwasi na ye, mpe bango mibale bakokoma bobele moko. Ye moko, mpe tika ete mwasi atosa mobali na ye. Na nkoma Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Tobondela. Na koma Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Osaleli biso yango kaka lelo te, yango kutu osala moto osi obongiselaki biso mokolo kitoko ti tozwami kino lelo na kati ya mokili kitoko oyo obongisaki lolenge na bato na bolingo na bonene. Ata tosengi malamu te, ata tosengi mpe te, yo okobongiselaka biso. Ngonga ekoti, ekoki na ntina na kokota kati na elanga na yo. Kasi elikya na ngai mpe malili na ngai, Nkolo, Nkolo na elanga, soki akoti na mosali kati na elanga, mosali wana akosalaka esika mokoli mokolo na elanga alingi. Tika te bana na yo bakokozwa po ebendele yango ekosunga biso. Na kombo Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombo Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Bolingo, l'amour, linga mwasi na yo ndenge towuti koloba, nde towuti kotanga na mokanda na Tata Nzambe. Tango nyonso yo okosalela bolingo na mwasi na yo, yebaka te mobali oyo alingaka mwasi na ye mingi ekolisaka arme sol arme lourde oyo Tata Nzambe apesa na ekelamo mama. Arme nini yango Tata Nzambe apesaki mama? Ezalaki botosi, la soumission. Yango soki ozwi botosi, osangisi yango esika moko Na bolingo, yango ekopesaka libala. Libala ezali kuna ete mwasi moto akwei na likambo wana, bato nyonso bakokata ntina, O mwasi oyo! Talaka botosi, yango tolobaki lokola moto aza na filet abwaki na mayi, akokanga mbisi. Mais kaka bwato yango soki filet ezali te, akoboma mbisi te. Ah mwasi oyo asaleli arme lourde na ye te, yango bato nyoso ba condamne ye, bakati tina abebisi libala na ye mpo ete azangi botosi. Kasi soki ekweyi ete mobali moto azali fautif, bato nyoso bakosilika, baloba ah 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 likambo oyo soki mobali oyo azalaki na bolingo na mwasi na ye nde bakomi na esika oyo te. Pona nini bato bake kotanga bolingo? Parce que ezali arme oyo Tata Nzambe asimbisaki, apesaki Adama na tina na koyanga na lingomba, na libala na ye. Soki mobali alutisi kolinga mwasi na ye, automatiquement botosi pe ekolaka. Mobali oyo azalaki na bolingo bongo bongo kasi mwasi akolisi ko botosi na ye d'office ekobenda ekokolisa pe bolingo na mobali na etalaka libala wana ekowumela po nini ekowumela ezali secret tata Nzambe pe ba armes tata Nzambe apesaki na ba koko na biso likambo monene ezali awa bolingo bolingo soki botosi botosi Na makambo ya mabe te. Na makambo ya mabe te. Talaka bolingo kuna pa tozui reference na biso kuna. Talaka bolingo Adama azalaki nango biso nionso tolobaka akokaki kotika mama Eva alela mingi te na kobondo ye. Talaka tokozua ndakisa na likambo moko kosala bolingo na nzela ya mabe. Ososoli te. Conseiller monene. Mabala nionso na mboka na ye oyo ozalaki na matata ye moto abandaki kobongisa yango. Mwasi na alobi ete mobali na ngai, ngai nalingi nalia maki ya araignee. Bakongo babenga yango zangungu. Ezalaka na venin makasi soki eswi yo okufi. Na elanga na yo soki nzete wana ezali okende kosala susu misala wana te parce que soki osali kaka erreur eswi yo okokufa. Kasi mwasi alobi na mobali na ye, nayebi te yo olingaka ngai mpo nandima te yo olingaka ngai, yela nga maki ya, ya araignee wana nga nalia. Ah, mobali ayebi ete maki wana kozwa yango eza facile te mpe ntina na yango ezali te mpo baliaka yango te. Kasi mwasi na ye atie kaka matata. Mokolo wana na butu balalaki malamu te. Mokolo ya mibale ndako na bango ekomi desequilibre. Tata wana atali, eh, ngai nazalaka conseiller, ngai moto na conseillaka bato awa, kasi ekomi na ndako na ngai nakosala boni? Nakoluka kaka nazwa maki wana. Tata wana ake komeka kozwa maki wana mais azalaki surpris ba nyama wana balingi baswa ye akati tina bino il faut nakende na mutu soki nake na mutu mutu yango akopanza nga sango tika nakende kaka na mwana na nga moko azwi mwana na ye moko ntango azosimba nzete wana mwana eh, papa oyebi nzete wana te abi te tika na ye na yo mpo te ngai nalingi nazwa maki wana Abombi ne secret eh, nalingi nazwa maki wana. Na ye na yo soki omoni nga nazo mata, ba nyama wana babandi kokita, yebisa nga nga nakita. Mwana pe ayebi danger, akengeli tata na ye. Tango tata abandi komata kakaka, ba nyama wana babandi koya, ah tata tata ngungu zilweki, tata ngungu zilweki. Tata ba nyama wana baza koya, tata ba araignee bazoya. Tata kiti gbu, amoni effectivement mwana na ye a sauver, akokotikala te mwana. Bazongi na ndako. Est-ce que lobi ekozala chance? Lobi meme scenario. Tata wana a risque nyama wana eswa ye. Tata atali abi te oyo ezali danger. Naluka nasala likambo nini? Abi na mwana. Mwana atuni ah papa kasi likambo ozo sala boye tina nango nini? Abi te nga nasengeli na maki wana. Kasi eh, yo soki oke na ndako eh, koloba te ke nga natindi yo eh. Loba na mama ete likambo moko tata azosala na zamba eza malamu te. Tata azomata na nzete na ba na ngungu. Deux fois dejà ba nyama wana e e e rate mama. Tata akoyokela yo. Nga napekisi ye mais tata ayoki te. Mama pekisa tata. Tata akokufa. Mwana avandi mama alobi eloko te. Ti butu balali tongo etani. Ye pe na ndaku climat ezalaki malamu te. Mama tenir kaka na maki ya araignee wana. Tata decide alobi ale tokende. Tata tozongi kaka nzela wana eh. Bongo mama alobi nini? Oh tata ata nayebisi mama, mama alobi eloko te. Mama alobi eloko te eh. Tata atomboli mapeka alobi bon lelo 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 ngai nakozwa maki wana oyo ekoya eya. Bakomi na nzete mwana sala ndenge osalaka soki omoni babandi koya ntango mosusu lelo tokozwa maki. Soki baza koya kosala kozala distrait te te papa nakozala. Tata mati, tata mati, tata mati banyama wana balobi ah tata oye komeka su lelo lelo tokorate ye te. Mwana agangi bongo na betape nyonso wana ezalaki nango nzembo lelo tokobongisa nzembo yango. Mwana alobi tata ngungu zilweke chaque fois ntango abandaki koloba yango tata barenye bazali koya tata abandaki kokita kasi tour wana tata akiti te. Tata ayanoli mwana. Mwana ntango alobi tate ngungu zilweke, tata azongisi ya mbula ya fwa kadingwa kuzolanga makimangungu e ya mbula ya fwa. Elingi oloba te tika nga nakufa mpo te mama na yo alingi kaka maki ya nyama oyo. Tate ngungu zilweke ya mbula ya fwa kadingwa kuzolanga makimangungu e ya mbula ya fwa. Ti banyama wana ekola tata akitaki te, banyama wana etuti tata wana titi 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 tita debrie tata debrie a perdre conscience ko baswaki ye na motu tata akweyi. Tango tata akweyi mwana mbangu na mboka. Tango mwana ake na mboka mama ah kasi oye mbangu boye ndenge nini? Kasi wapi tata na yo? Mama yaka na ndako, mama yaka na ndako mama nini? Wapi tata? Tata banyama wana eswi ye azali wapi azoya te mama tata akufi kolela na, na mama na ye e tata wana effectivement bato bakendaki bato bakamwaki ye ye ayebi banyama banda kala akoli na mboka oyo mpo na nini ye asali boye talaka secret ebimaki te me biso toyebi secret wana mama asengaki eloko akoki kosenga na tata te Po ayebaki mabe na yango. Tata pe ayebaki te ezali difficile pona kozua maki wana kasi a decidaki kaka kozua tala kaka ekokufa. Soki tata Nzambe apesi yo esaleli, salela yango na malamu. Yango balobaka te soki Nzambe apesi yo mosala il faut okoma sala yango koma important na mosala wana na kosala yango malamu. Tata Nzambe soki asimbisi yo eloko salalela yango ekobikisa yo solo. Talaka mama na likambo tokokende na yango wana ete bolingo bolingo na makambo na mabe te botosi botosi soumission soumission na makambo na mabe te soki bolingo ekoli ebenda soki mpe soumission ebandi kokola avant bolingo bolingo mpe elandaka mpo te makambo oyo mibale ekotambolaka ensemble soki ozwi bolingo na soumission Botosi, osangisi yango na nzungu moko, lokola fufu ekopesaka biso farine na mayi epesaka biso fufu. Soki osangisi sode caustique na mafuta epesaka savon. Bolingo pe soki osangisi pe na soumission na botosi ekopesaka libala. Tika te oyo toyoki ezala mosantu na kombo ya Nzambe Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Totelema banso na tina ya libondeli. Tusamba. Munkumbu wa se, Mwana ye Tata Mwanda Velela, Tata Nzambi, Mfumu wetu Yesu Kristo, Tata Mwanda Velela, bika nkumbu ka zutu swa, bika kintu nkia ukiza, bika luzolo lwa olanga wa nse bonso kone zulu, diako tuka lumu ka lumu tugande lumu tu yambuli mfuka se to bonso tu yambuli langa wa udivuka, utwala ni mumfuku munuko kansu tanu mukambi, kantu wisa lulendo nkembo kwange yene ya muvu ya mvutu lomele mawonso no, Munkumbu wa se, Mwana ye Tata Mwanda Velela. Amen. Tosengi nzembo na bato bonso. Ya banza manza ya i kinga malizulu o. Vosi lwa Nzambi ulungane, ulungane, o Nzambi kevunanga ko. Ompeve wiza wa tadisa mono ya lilakwa se vosi lwa Nzambi ulungane o Nzambi kevunanga ko. Tobondela. Tata Nzambe, Nkolo na biso Yezu Kristo, Tata Molimo Santu. Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe na biso, tozongisi lisusu matondi Nkolo epai na yo na bolingo bonene oza kolakisa biso seko te yo olingi biso koleka. Talaka tomitikaki mobimba na yo epai na yo mpo ete yo mei okoyangela biso. Banda tango wana kino lelo, ndenge toyokanaki libondeli na mama, tokoba kolanda nzela wana na tina na mabala. Yango tata na mama lelo baye liboso na yo na tina na kosangisa bango. Tika te biso tozala ekokiseli pamba. Kati na kimia banda ebandeli kino suka na programe oyo, na koma Nzambe Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Mwana pe Tata Molimo Santu, toyangani awa biso banso liboso na Tata Nzambe pe liboso na bato banso, mpo na kosangisa mobali oyo na mwasi oyo kati na libala na petwa mpo na ezaleli ebongi liboso na Tata Nzambe. Toyeba na bolamu ete libala ya ndenge oyo endimami na Tata Nzambe, oyo alakaka biso yango mpo na bolamu bwa mobali mpe ya mwasi mpe mpo na lisalisi na bango. Ye moko mpenza alingaka bongo ete tobalanaka na ndenge wana. Yango wana ekoki na ete likambo yango esalema na limemia, na sembo, na mayele, na baye bayebi ntina Tata Nzambe mpo na bango moko mpenza. Kombo na bango yango oyo, Tata Kimbi Nganga Jean-Claude mpe Mama Lukoka Ngola Nancy. Bino banso bozali awa, natuni bino soki moto kani kati na bino azali na likambo ekoki kokangisa nga nzela mpo ete tata na mama oyo babalana te. Moto wana aloba. Soki alobi sikoyo te, Uta lelo kino mikolo mikoya, avanda nie. Likambo ezali oto tembe ezali? Tembe ezali te. Bino mibale uta lelo boyeba ete bato oyo babalana na sembo te lokola mokanda mwa Nzambe mozali kosenga, bayeba ete libala na bango lizali petwa te na miso na Tata Nzambe. Yango wana nazali kotuna bino mibale liboso na Tata Nzambe mpe liboso ya bato banso, soki likambo ezali mpo na kokangisa ngai nzela ete libala na bino esalema te, boyebisa ngai yango. Likambo ezali ba? Likambo ezali te. Likambo ezali ma? Likambo ezali te. Tata Kimbi Nganga Jean-Claude. Ngai papa Kimbi Nkanga Jean-Claude. Nazali awa. Nazali awa. Nalingi koyebisa. Nalingi koyebisa. Solo mpenza ete. Solo mpenza ete. Nayebi likambo te. Nayebi likambo te. Oyo ekoki kokangisa ngai nzela. Oyo ekoki kokangisa ngai nzela. Ete nabalana na mama Lukoka Ngola Nancy te. Ete nabalana na mama Lukoka Ngola Nancy te. Kati na libala na petwa. Kati na libala na petwa. Ngai mama Lukoka Ngola Nancy. Ngai mama Lukoka Ngola Nancy. Nazali awa. Nazali awa. Nalingi koyebisa. Nalingi koyebisa. Solo mpenza ete. Solo mpenza ete. Nayebi likambo te. Nayebi likambo te. Oyo ekoki kokangisa ngai nzela. Oyo ekoki kokangisa ngai nzela. Ete nabalana. Ete nabalana. Na tata Kimbi Nganga Jean-Claude te. Na tata Kimbi Nkanga Jean-Claude te. kati na libala na petwa. Kati na libala ya petwa. Nga Jean-Claude, olingi mama oyo azala mwasi na yo ete ozala na ye kati na libala na petwa mpe na bolingo na Tata Nzambe? Okotungisa ye te, okolinga ye, okomonisa ye bolamu, okotosa ye, okosunga ye, mpe na pasi ata na pasi te, okolinga ye moko kaka na solo tango bozali na bomoi bino mibale. Olingi bongo? Nalingi bongo. Ee mama Lukoka Ngola Nancy, olingi tata oyo azala mobali na yo ete bozala na ye kati na libana na petwa mpe na bolingo ya Tata Nzambe? Okotungisa ye te, okolinga ye, okomonisa ye bolamu, okotosa ye, okosunga ye, mpe na pasi ata na pasi te, okolinga ye moko kaka na solo na tango bozali na bomoi bino mibale. Olingi bongo? Nalingi bongo. Tosengi nzembo. Tika tosepela, tosepela, Nzambe Tata Nkolo Yesu Molimo Santu, Bapamboli biso na libala yo, Atasunga biso tomona bakitani. Tika tosepela, tosepela, Nzambe Tata Nkolo Yesu Molimo Santu, bapamboli biso na libala yo, Tata biso tomona bakitani. Toteya bango, toteya bango, balanda nzela na yo, tokoka kosepela. Toteya bango, balanda nzela na yo, toli na biso, tokoka kosepela. Toteya bango, balanda nzela na yo, toli na biso, tokoka kosepela. Tika tosepela, tosepela, Nzambe Tata Nkolo Yesu Molimo Santu, bapamboli biso na libala yo, Tata sunga biso tomona bakitani. Nzambe Libala oyo ya bopetwani, bilaka ya Nkolo bobomba yango. Bolingo ya Nkolo elongani mwa libala ya petwa. Bolingo ya Nkolo elongani mpo libala ya petwa. Tonda. Lwasitana, elongo, lwasitana, lwasitana, elongo, lwasitana. Keki kambo teki ya biso. Banso bazali awa. Nalingi bato banso bazali awa. Bazala témoin ete. Bazala témoin ete. Ngai tata Kumbi Kanga Jean-Claude. Ngai papa Kimbi Nkanga Jean-Claude. Nayambi yo mama Lukoka Ngola Nancy. Nayambi yo mama Lukoka Ngola Nancy. Ete ozala mwasi na ngai. Ete ozala mwasi na ngai. Wuta lelo. Wuta lelo. Na bozwi ata na bozwi te. Na bozwi ata na bozwi te. Ata na pasi ata na pasi te. Ata na pasi ata na pasi te. Nakolinga yo. Nakolinga yo. Nakosunga yo. Nakosunga yo. Kino liwa ekabola biso. Kino liwa ekabola biso. Kati na bolingo wa Tata Nzambe. Kati na bolingo ya Tata Nzambe. Oyo nde ezali elaka na ngai. Oyo nde ezali elaka na ngai. Nalingi bato banso bazali awa. Nalingi bato banso bazali awa. Bazala témoin ete. Bazala témoin ete. Ngai mama Lukoka Ngola Nancy. Ngai mama Lukoka Ngola Nancy. Nayambi yo tata Kimbi Kanga Jean-Claude. Nayambi yo tata Kimbi Kanga Jean-Claude. Ete ozala mobali na ngai. Ete ozala mobali na ngai. Wuta lelo. Wuta lelo. Na bozwi ata na bozwi te. Na bozwi ata na bozwi te. Ata na pasi ata na pasi te. Ata na pasi ata na pasi te. Nakolinga yo. Nakolinga yo. Nakosunga yo. Nakosunga yo. Kino liwa ekabola biso. Kino liwa ekabola biso. Kati ya bolingo ya Tata Nzambe. Kati na bolingo ya Tata Nzambe. Oyo nde ezali elaka na ngai. Oyo nde ezali elaka na ngai. Kolingana bana na ngai kino suka. Esengo olibala ya petwa bana bosepela emo akokisi ngai na basokomiso mata ya Nzambe olingana bana na ngai kino suka emo akokisi ngai na basokomiso mata ya Nzambe olingana bana na ngai kino suka Bolingana bana na ngai kino suka ata pasi bisengo bana na ngai bosimba ngai koyo bolaki omiso matata Nzambe bokabwani bozali te. Yo lopete oyo. Napesi yo lopete oyo. Ezali elembo na ngai. Ezali elembo na ngai. Ete nayambi yo. Ete nayambi yo. Ozala mwasi na ngai. Ozala mwasi na ngai. Pesi yo oyo. Napesi yo lopete oyo. Ezali elembo na ngai. Ezali elembo na ngai. Ete nayambi yo. Ete nayambi yo. Ozala mobali na ngai. Ozala mobali na ngai. Bakomi mwasi na mobali na ye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Nkolo Yesu aloba ete oyo esili kokangisama na Nzambe, moto te akoki kokabola yango. Tika Yawe apambola bino mpe abatela bino. Tika Yawe amonisa bino elongi na ye mpe apesa bino ngolu na ye. Na koma Nzambe Tata, Mwana mpe Molimo Santu, Nzambe mozalisi mpe mobokoli na bato, ozali Nzambe na nguya mpe Nzambe na kondima. Yo okobongwanaka te mpe mopesi na nguya nyonso. Tika ete ozala nzeneneke na malako minene oyo masili kosalema awa na bango bato oyo mibale liboso ya yo. Pesa bango ngolu na yo mpe kondima na yo, ete babatela mibeko na yo mpe balingana, mpe batosa malako na yo, mpe basepelisa yo, Tata Nzambe, na nzoto na bango mpe na molimo na bango, kati na Nkolo na biso Yesu Kristo, Mokonzi wa biso. E Tata Nzambe ya ngungu, Lelo mpe lobiko na lobiko na koma Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Ntango mikanda ya lolenge oyo epesamaka na bakolo na yango, lokito ezalaka makasi mingi mpo ete ezali esengo na bato oyo balongi. Toza komona mikolo oyo ata bana mike basilisi maternelle basaleli ye feti. Il faut osilisa nanu maternelle bongo bapesa yo brevet to diplome ya maternelle. Ndenge moko mpo na ba formation nyonso. Mpo ozwa diplome d'etat, il faut okoma ti na sixième annee, osilisi humanite nde bapesi yo diplome. Ndenge moko na universite, il faut osilisa nanu. Kasi talaka bolingo na Tata Nzambe mpe mokumba Tata Nzambe akopesaka na bato babalani. Bobalani kaka lelo, basi bapesi bino mokanda na elonga. Libala na bino eza ya quelques secondes, mais bapesi bino document ya elonga. Bolingo na Tata Nzambe wana mpe posa na ye ete bino bolonga. Kolonga na yango ndai na bino. Soki bobateli ndai na bino te, document ekozala na valeur te. Nani ako presenter yango? Soki bobateli ndai te, bokokabola yango katikati, moko akende na eteni, mosusu atikali na eteni, eza susu na valeur te. Talaka mokumba Tata Nzambe apesi na bino na ntina na kobatela ndai oyo bosali. Bosali yango liboso na banganga-nzambe na officiant te, ya baboti na bino te, kasi na Tata Nzambe, kino bokoma na ligne d'arrivee oyo esukisaka libala. Wana document na bino ezwi valeur. Par contre, bokoma na ligne d'arrivee te, bakobenga bino ba abandonne. Mpo ete bozala ba abandonne te, Il faut kokóma ntina na ligne d'arrivée wana, document na bino ekozwa valeur mpe bokumisi Tata Nzambe mpo ete bokomisi mokano na bino ntina nsuka. Topesi bandeko na biso mokanda oyo na ntina na elonga na bango. Sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani vous exprime ses sentiments de profonde gratitude pour avoir bravé les difficultés de la route, particulièrement sur le tronçon reliant Banzangungu à Nkamba. C'est sur cette colline sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, village natal de Papa Simon Kimbangu, l'envoyé spécial de notre Seigneur Jésus-Christ, qu'il fonda le 6 avril 1921 l'église qui porte son nom glorieux. Le centenaire de l'église kimbanguiste est un événement multidimensionnel qui récapitule la triple vision de l'action menée par les prophètes. Biso bato tokelami na Nzambe. Aleluya, aleluya, tokumisa Nkolo Mobikisi na bolingo na ye kati na biso. Aleluya, aleluya, tokumisa Nkolo Mobikisi na mawa na ye kati na biso. Mesiya Nkolo abotami. Mobikisi Nkolo wa biso, Mobikisi Nkolo wa biso, Tokokumisama Mesiya, Tokokumisama Mesiya, Mobikisi Nkolo wa biso, Mobikisi Nkolo wa biso, Tokokumisama Mesiya, Tokokumisama Mesiya. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Mesiya Nkolo abotami. Mobikisi Nkolo wa biso, Mobikisi Nkolo wa biso, Tikokumisama Mesiya, Tikokumisama Mesiya, Mobikisi Nkolo wa biso, Mobikisi Nkolo wa biso, Tikokumisama Mesiya, Tikokumisama Mesiya. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Mesiya Nkolo abotami. masopa na kati na biso bato tobikisama. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Makila maye masopa na kati na biso bato tobikisama. Mesia Nkolo abotami. Mesia Nkolo abotami. Sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani vous exprime ses sentiments de profonde gratitude pour avoir bravé les difficultés de la route, particulièrement sur le tronçon reliant Mbanza-Ngungu à Nkamba. C'est sur cette colline sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, village natal de Papa Simon Kimbangu, l'envoyé spécial de notre Seigneur Jésus-Christ, qu'il fonda le 6 avril 1921 l'église qui porte son nom glorieux. Le centenaire de l'église kimbanguiste est un événement multidimensionnel qui récapitule la triple vision de l'action menée par le prophète Papa Simon Kimbangu, envoyé spécial de Jésus-Christ sur la terre. Mais je voudrais m'acquitter d'un devoir, celui de confirmer une promesse qui, du haut de cette tribune, a été faite par son Excellence, Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État, pour consacrer le 6 avril comme étant une journée chômée et payée dans toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Je le confirme et je puis vous dire que le projet d'ordonnance est déjà sur sa table. Je profite de l'occasion pour saluer l'opiniâtreté de la ministre du Travail et de Prévoyance sociale à qui le chef de l'État a confié la mission d'inscrire cette date mémorable comme une date que nous devons tous fêter en tant que Congolais. En effet, il n'est pas possible de fêter la conséquence sans célébrer la cause. Nous sommes indépendants en 1960, mais c'est grâce à la libération spirituelle que ce pays a connue un certain 6 avril 1921. Likambo ya le 6 avril, Moïse abimisaka bana Israël un mercredi le 6 avril. Nkolo Yesu.